et bonsoir. Bisika nyoso bozo landa biso, ça dépend ngonga oyo boko yamba émission na biso. To yebiete boza ebele kolanda question d'actualité ezali émission préférée na bino oyo pesa kabino toujours basangwa mboka lolenge kani mboka eza ko tambola ezanga wa bino mi consti o basusu balinga ko benga mama Constance na yambi pona bino na mokona lelo politologue Oazali abengami na kombo mwana mboka Aristote Ngarime mbote mwana mboka mbote mama Constance na sepeli na lolengo bengisi ngai na mboka na émission na auto sola ngai nzoto langeza malamu me mboka eza mabe parce que nzaleleki chômage ezali insécurité na est banda mboka etongami te soki mbule beti na Kinshasa il faut bana kosala intercession parce que faut taka moto moko fa kufa mboka eza malamu te me ngai moto zamba sunga za malamu me mboka na biso Congo makambo ekotambola ndete. Merci. Likambo mboka eza malamu te e komi nzembo mikolo nyonso depuis bino bande kwa PPRD bolongwe na pouvoir eza une façon ya bino ya kocha pression na gouvernement o ya sika babimisa programme na lombangu to eza likambo nini mama Constance tika na ebisa yo ezali kaka te poto bato ya PPRD de toza koloba bongo ezali peuple congolais oyo banda ko futa fonctionnaire chaque les 15 ba futa sous fonctionnaire les 15 te fonctionnaire habité azo sous mon sonnaire mo kolonini parce que mbongo ezara souté pour na ko futa bato ba fonctionnaire insécurité na est ya mboka ezali ka PPRD te ndako mona ngo so ata bato ko kufa na Ituri na Beni ainsi de suite ezali ka PPRD te ezali yebani mokimba tolo bate yango wana pe lisusu balabala tongami te tambola wa soki mbule beti na Kinshasa mama Constance tambola okomona balabala ta moko te batongi tika na ebisa yo uto bokonzo ye batika ta kotonga na balabala te ba réhabilita kande batonga kate nyoso ezali te potoli ya PPRD tomoni programme na bango na gouvernement programme du gouvernement tient en assemblée nationale totali programme ma ezali kambo kamu sibiso to boni bande koyo bangi ba ko sa pepe na programme oyo programme moko ya libiso programme moko ya monene mais bazala makokite ya kokisa yango mama Constance balobi bulu likambo ya programme oyo ya kokota na kati to lingi to yeba parce que programme ya gouvernement Sama Lukonde esili ko bima est-ce que soki ngonga ya koboka mwa lisu na kati pe opesa biso mwa observation na yo oyo sali iyo mama Constance nazana programme wana ndako lepana na bureau pe na téléphone na ngai ezali na version numérique na ko tindela yo programme wana yo potanga lokola ngai na tangi yango programme ya wana babengi programme ya union sacrée pour la nation de ba ko déposer yango balobi ete programme wana ezali de continuité ya programme Ilunkamba ezali ko continuer par rapport ya ba programme o Ilunga comme salaki et si comme ça salaki te ba zui bazo continuer mais là ko kamusinga mama Constance programme wana ba commission yango 340 actions ba éclater yango ba panzi yango et comme na 340 actions il faut pas sala yango ba simba kambo kili ba panzi makambo kili pas sala yango tolobi mais boni bozaka na 7 mois ya pamba ya kokopisa musala 7 mois programme du gouvernement ka 7 mois mais bo commission 340 actions te malembe ya liboso yango wana bino bandeko ya PPRD bo ibaki IDPS 2 ans na bango yango ba ko récupérer 2 ans est-ce que na 7 mois oza sur ba ko bimisa programme ya 340 actions yango na lobi mama Constance ya liboso to yibi bango te to travailler na bango longo ministre na bango azalaki ya santé était longo do azalaki ya économie akasi ya azalaki bazaki na ministre sika yo to talaki longo balo batelo ko to zoaki yango biso moko salaki longo ezali bilan donc partager biso na bango mais batenga na 7 mois pamba ba eli biso 340 actions il faut basala yango Metrobi mais 340 actions dans 7 mois bako sala yango ndenge nini mama Constance ezali ko kosa peuple ya liboso mama yeba bazali na budget terre misolo ezali terre pona ko sala makambo wana misolo po oye batango mususu ko futa ba fonctionnaire il faut misolo ko tonga balabala il faut misolo ko rajeunir armée il faut misolo diplomatie il faut misolo ko tonga mboka il faut misolo siko budget na bango ezali ya combien bazali na yango terre ya liboso yango wana ya mibale mama ezali de ba bonne intention ezali obiso ki mobile alingia abala mwasa linga mwasi ayaka na maloba sukali yango de programme ba na programme ko ba sukali pour ko sa peuple alors que moyen ezalité ils ont pas un budget ya ko sala yango ezali ba saper les bonnes intentions biso to biboye batika ko sa peuple ba luka ba point ezali essentiel o ceux qui vont toucher nango et ko la conséquence sur le peuple et ko la conséquence directe au lieu ko ya biso programme ya 340 actions or bozangi makoki moyen ko kisa yango témoin na mboka na ebete obwaki mwa liso tangi programme ya Sama gouvernement Sama Lukonde et loko nini qu'y a-t-il ya
sika donc y a-t-il du nouveau et loko nini ya sika eza na kati ya programme wana bien kozolo beza continuité ya programme ya Ilunkamba et loko sika ezaka ndenge ba commission yango 340 actions ba panzi yango ba secteur ebele ya Ilunkamba ezalaki 15 piliers bango ba commission yango 340 actions et loko sika ezango wana et loko sika ezali ba matisi ba salaire ya ba politiciens ya ba députés baza salaire ba ministre ba conseiller na banque eloka sikeza yangona eloka sikeza sulu eloka sikezali ko créer ba structure moko boye po ezali na lotomba moko te pour mboka po eli mboka mbonga leta eloka sikezali te eloka sikeza linga kete ezala ete ke na este soki bo dimi programme oyo dans 2 mois bitumbe ko na este eloka sikengeza langona eloka sikengeza la kaso boyebi soki no budget to koya nango e ko zala budget 30 milliards eloka sikeza yangona eloka sikengeza soki boyebi soki mai e ko banda le premier les 30 et loka sikeza ngora mumi ngote et loka sikeza ba ete courant e kozala ko bana tongo tipo ko ekende sute loka sikeza ngora ngana muni ngote na monika ba avantage wa pesi bango mboke za ko kangama mbo kieza ko kufa na ko basuni so na lobi ko na mutu a perdre. En tout cas, moi, Namboka, Nabanzi, déjà, mon lobby, Premier ministre Sama Lukonde a présenté l'Assemblée nationale, programme et gouvernement, mais je pense que tu as anticipé Makambo. Bino, de quoi PPRD, Bozo, il y a toujours à l'avance, avant que Makambo et Bimana Moulongo, Bino, déjà, Boza, tenu informé, Peko, Mekako Sekoué, Toko booster population. Et loko nini o bino boza ko landela na tango na ba démarche na bino bozo sala ya liboso ma il faut que bisano ba député balabaki ba ko siéger na bango te balabaki boyi lobby bazaki na plénière ba député tout ba bibi na plénière ba ke libanda raison nini balobi boni biso ba député to fanda na assemblée nationale to votaka ba loi to votaka ba mibeko chaque jour mais na est ba kontinga ko bima à quoi sert bon ba loi to votaka awa na parlement député oui mais ça sert à rien ba député tout ba bimi ba tika ka bosso yemoko bosso moko fandi kula likola zo koloba ba député tout ba ke libanda ba lobi to koya ka suko fanda te soki makambo est bo pesi solution te na éviter so ba député ba koya ko yambasa Malukonde na éviter mais kasi pona biso eloko ko simba biso mingi zali social ya peuple congolais maman Constance l'intérêt général maman congolais maman Constance congolais a comme na passe congolais ko moto ya pamba nzala ekomi makasi na Congo à part Yemen Congo ekomi deuxième pays oyo nzala ekomi makasi na Congo mai ezalaka te courant ezalaka te bakongole bakokufa na insécurité malade eloko kotambola te nalingi boyebisanga secteur moko oyo etamboli oyo ezotambola malamu na mboka na biso boyebisanga un seul secteur ezali te na enseignement baenseignant bakofuta bango malamu te bakolealela kaka kolela baenseignant bakele bagrève ntango nyonso donc mboka mpo na biso tolingi nde social ya congolais ebonga congolais bazala mpe na moto ya lokumu lokola ya bamboka mosusu batosa mpe congolais soki na kati bakotosa bacongolais te batosa bacongolais oyo baza badiplomate baambassadeur libanda ya mboka baambassadeur na biso tu baa libanda ya mboka bakobengana bango na bandako parce que bakofuta mboka baloye te ambassadeur tout aza libanda ya mboka ayebi bakona koloba oyo bakodeguerpir bango parce que baa na mboka te ya kofuta bandako tala soni yo oza ambassadeur okei na mboka France ofandaka na ndako ya bato oza ambassadeur ya RDC na ntongo ya biso bima na ndako oyo mboka wana ezofutela yo te soni toloba te mpo toleka bato ya PPRD tolingi social ya congolais nanu mwa moke na Ituri kuna na mboka na yo moko Ituri comment se fait-il que analyse nini oyo ozosala barebele oyo babengi bachini ya kilima bakomati na 12 km à 12 km ya ville province ya Ituri bamassacre batu bayibi bangombe mpe bakamati nzela bakei yebisanga na likambo ezoleka kote kuno lobine mama ezali oyo balobaka l'État azali instauré te na toute l'étendue nationale l'État congolais misisa na ye makasi na ye puissance na ye efandisami te na secteur wana ezali baindividu bagroupe bamini bakosala loi problème nde yango wana ngai wana ezali epa na ngai ezali mpe bakoko na ngai bandeko na ngai nauti kuna na ye kotanga awa par accident nde azali moto ya kuna ntango nakomoni bakoboma bato bakokufa c'est parce que l'état azali te alors que mama Constance yebi yoka baza kofuta bamilitaire baministre makambo tu ekosalema mais pourquoi bakocontinue komoma bato epa barebele na Ituri mpo na nini tozangi armée tozangi bamunition tozangi eloko nino tozangi po baboma bato or bato bakokufa na Ituri awa na Kinshasa bakoluka kosala majorité parlementaire FCC akpeya Jean Mabunda kenda Alexandre Mwamba akpeya Ilunga Lukamba kenda alors kuna bayebi yango te bato bakokufa
tangu pata kufa kuna mama awe zalikaka FCC Union Sacrée gouvernement ya warrior tout ça kuna to kufa siko bato amoni comme ça bazali délaissé batika bango kuna Ituri l'état za la carte loi za la carte comment ba groupe armé soki groupe armé wana bango bazaka na misoloté le ko la gouvernement ya la Congo bazaka na budget le ko gouvernement ya Congo bazaka na ba munitions le ko gouvernement ba ko konkoba ko bimatina 12 km alors boni biso to na gouvernement tout ça na budget tout ça na armée tout ça na batu to ko benga na bango te donc il y a complicité balingi biso bana STT balingi bato STT balingi bato kufa batiki biso na sora na biso moyo to ko senga na bango to zali ba Congolais ko ba Congolais nyoso boye ba kotala ba kamboye ko lekara est botika biso ba Union Sacrée botika biso na ba FCC botika biso na ba gouvernement botala ba kamboye ko lekara est makile tangi pe mingi to kanisa ki soto zu alternance balamoko insécurité sili mais yangote mais tout le monde population est télémi pour na la marche mokolo lobby na Ituri na ville ya Bunya tout le monde na centre ville bandeko basangani la police yaki pour na kopekisa bango baza ko appuyer motion au ba député ba votaki contre gouverneur Bamani sa gouverneur ya Ituri est-ce que vraiment na makambo yo na lecteur de ça là est-ce que gouverneur a impliqué na makambo yo ya insécurité peuple a na raison tika peuple wana tango totambolaka na ba jeep na biso climatisé totambolaka na ba veste tolati boye peuple wana nde amonaka pasi koleka bato nyonso peuple wana nde aza koboma ye peuple wana nde aza kolala libanda peuple wana aza kozanga mai aza kozanga kolia na Ituri kuna ezali tout à fait normal que peuple asala marche asenga a exiger pa gouverneur a exiger ba kamila ba ko protéger ye ezali droit ya peuple ko condamner peuple tetika sala mosala sala marche ça ko appuyer bango gouverneur tango koma ki gouverneur ayeba ki ba problème ba na Ituri ayeba ki sécurité za kuna ayeba lendu na ba yema ba za problème ayeba ba groupe rebelle za kuna akoma ki wana po a travailler pour makambo wana sila ayaki wana te pa fa na pozo a mong ba futa non il faut travailler ngazali pour le peuple congolais mais à tout monde le président, le garant de la nation, président Félix Antoine Tshisekedi, a outil pour contacter ba Kenya, ils en a ba armée na bango ko renforcer au yabiso. Au monde que déjà ça c'est tout dans la papa maman. Tango esengeli ko zwami solowana ko pesa ba force armée na biso ba eba ko bunda ko futa bango ko lati bango tenir malamu ba eba ko bunda po ba bengela nguna bilo ko benga ba paya. Bozimi solona ko benga ko pesa ba paya. Alors bilo ko ba armée ya plus de 100 000 hommes. Pourquoi pas que zoka misolo wana oyo ko sala ngwa ko sala ba Kenya wana oyo ba ko tia yango ka pona ba soda na biso bazalia opesa ngo makoki ba bunda parce que tuza ba belombe bibali tuza armée ko leka ya Kenya kuwa ko luka na Kenya likameza ba Kenya te likameza inde pesa ba soda na biso donc misolo ya makasi ba bunda pona yo ba soda na biso armée na biso zoko ko bunda bitumba te pona ba moyen motivation salite et ça ko motiver bango yo zali soda zali na front otiki mosi naona kakokolo awa mwana na yo akena classe na bengani ye mosi na bengi yo papa otiki biso na kakokolo mwana na yo akeka sa bengani ba futi msolote ngana front ko sepela yo zali na front zako bunda pona mboka mwana yo akoya keno hôpital pozo que ça mai bede salobi pesa ponga fana zo que c'est mai so mai zo que c'est mai te abengo ba na front ebise mwana yo awa ifano mbongo pozo que c'est mai esa oguna suma kasi donc il faut qu'on motive basoda na biso ko pesa on misolo ba esengeli ko équiper bango au lieu que ko zera Kenya ba koya ko sala nini soyons réalistes mwana mboka Aristote Ngarime yo zali politologue likambo ya bitumba est bandi na Félix Antoine Tshisekedi te e bandaki na papa na bino pe azalaki na pouvoir mais eloko nini yo bino pe bosala ki pona ko arrêter ma hémorragie oyo koma na niveau to comité biso to sala ki to kutaki ba groupe armé za ki belé to réduire ezaki plus de 300 groupes armés tant que le monde a pouvoir groupe armé et kitaki koma ki ata na ba cinquantaine to kitaki groupe armé ya liboso ya yimba to ça ki bato comment ba kabaza le kana est ezali du terrorisme ezali te ke likambo ko c'est du terrorisme biso no ezalo kuta ba biso ezali complice ba kabazo le kana est biso to pesa ba minduki biso to sa complice ba to kufa na est oh ezali ki bongote ba kaza ki biso tango to longwe
bango baye makambo comme biso makasi pour le kata on a biso ba groupe avec comme belé oyo ki ambassadeur moko ya mboka Italie akufa ki mikolo leki kuna ba doit ko ba autant nyonso soki ezaki biso ezaki blocage pourquoi tant bango baye makambo ko continuer ce qui revient à dire le vrai problème ici il faut vraiment dans sa globalité pour lever par option ya makasi pour ko silisa ngo et qui la libérer na jibela. Donc tokoki ko retenir après lecture na yo na programme ya gouvernement Samalukonde eza du copie collé na programme ya Ilunga Ilu Komba ya mabe su bazangi mbongo pa kosala bazana musolote basali 340 actions mais misolo ezate ba copier Ilunga ba panzi yango na 340 misolo ezate pa kosala yango budget eza ya C et comme ici biso tolobi oyo zali de la littérature du populisme bali ko charmer peuple ko sepela pas peuple mais en réalité eloko malonga et ko salate parce que ce qui budget il y a 30 milliards et pesa mite ça veut dire que eloko mokote ko salema mais Ilunga Ilunkamba eshua ki tozo koma na suka tozo kende ko chite Ilunga Ilunkamba pe eshua ki yepe a présenter ki ba action na ye sans que libengeza la ya ko koka kwa Ilunga Kamba a eshua ki penzate a exécuter qui était ni action na ye mais mingi ba incompréhension politique inde bloqué qui est là il y a développement il faut que le bango sénateur Ilunga Kambande passeport ekitaki na $100 ezaki Ilunga comme premier ministre de passeport ekitaki passeport sur ekitaki ezaki na parce que Ilunga Kamba akitisaki yango ezaki premier ministre mais sous chef du gouvernement ezali Félix Antoine Tshisekedi premier ministre Ilunga Kamba. D'accord, merci beaucoup Bandeko Balandi. Je pense que Bolandi biso bisika nyonso bozali. Merci na confiance. Biso toza question d'actualité. To lembarate ko rappeler bino que nous sommes une église au milieu du village. Toza ba congolais, toza ko bunda pona intérêt ya mboka na biso to lingi ke makambo ekende liboso to lingi ke yope bisika nyonso zali. Oye balolenge kani mboka ezo tamboloza na poto za na Amérique, za na Asie, na Océanie, za na Afrique, za na RDC atana fin fond ya RDC à partir de téléphone mondele facilité biso Olanda ba information ya mboka lolenge kanezo tambola. Merci mon mboka Aristote Ngarime. Matondi mama Constance na ebi ba congolais lelo passe à makasi mama chômage ko makasi nzale ko makasi misale zate Congo kureza la sous-té Michael ba même pas banzela ba tambola sous-té soki mbule beti faut ça l'intercession il faut mutu moko kufa na Kinshasa mboko ekomi ya kalenuni to kanisa ki makambo ko changer te ba jeune temps to comme un problème mama donc to ko senga na gouvernement oyo basala misala basala investi pour ba pesa solution na problème peuple. Merci beaucoup bo liker bo s'abonner massivement bo s'abonner na noter en tout cas tokutani lisusu.